congodialogue.com. Www Congo Masolo eh, Congo kosolola.com kitoko kitoko kitoko. Bobby Ronaldinho le king is back. Bolandaka mingi mingi Congo Dialogue, Francine Ngembe mission na bino ya kitoko pe elengi. www.congodialogue. On peut me faire tomber, mais jamais me faire stopper. Le problème est que de tomber et de ne pas vouloir s'élever. Très chers internautes, je suis ravi de savoir que vous êtes tellement nombreux de partout que vous êtes en train de suivre votre émission Terra Nova. Vous êtes aussi scotché dans votre chaîne Congo Dialogue. Congo Dialogue, c'est une chaîne qui est coordonnée ici à Kinshasa avec le cordon de tous les cordons. Il s'appelle Trésor King, hein, avec le PDG de cette chaîne, Maman Francine Ngembe, maman sociale, maman Solara bien, maman Asala Belgique. Merci à vous, maman Francine Ngembe, pour l'opportunité au Pessingaï. Merci à vous. Oh, sans plus tarder, derrière la caméra, je, Jérémy Noble Mobali. Bah, Mobala Mandefa Kitoko, donc ça yo makambo mingi. Bon comprendre que non, naza awa na kati ya mabele ya honorable Abeka Kanda na kati ya Dallas, na kati ya Yolo. To découvrir artiste moko bonnet, ça veut dire que non, nga naza Moïse de la presse. Nga mutu na pasola nzela pour la vérité bima. Nga mutu na pasola makambo nyonso po bango nyonso esalama. Donc, na longola la vérité na Égypte pour que non la Terra Nova oyo eza émission lelo. Donc, sans plus tarder, nga émission to ya mara artiste toi sala musala na ye bien, to ya mara so musala na bien. De l'autre toza na yolo tozo ya artiste moko boye Océan Bamayi, Océan Bamayi babi l'artiste du moment, hein, na meilleur son na ye kangi mikolo poto mobimba. Mwana mbanda bokola mwana mbanda malamu. Donc toyeba na ye akobeta lisolo ya mwana mbanda to bokole malamu Océan Bamayi. Oh, sans plus tarder, oh, je dis déjà merci à Simon Pocho, Pocho de Paris. Merci à toi Simon Pocho de Paris. Merci à, alors, merci à toi Victoire 12 étoiles là, depuis Paris. Balobi salon Facebook na Château Rouge wana, merci beaucoup. Je demande déjà à mon réalisateur privé, hein, Jérémy Noble a balancé les gars déjà invité na nga lelo. Oyo eza bongo Océan Bamayi. Tango azokota bongo na Océan Bamayi. Donc, tango azwa tozo Océan Bamayi déjà. Toza bongo déjà na katala comprenez que na toza plein bon Océan Bamayi boni. Pepele. Journaliste Mbogo yo, les bateaux de Moïse. Donc yo za musique hein. Océan Bamayi, talara malgré tu es boutou, tu es surprendre yo pe parce que vanda na bana mai na yo. Mais tellement na kata indusa musala. Oyo eza Congo Dialogue, eza Congo Dialogue ekumba na maman Francine Ngembe, présidente na biso. Francine Ngembe. Voilà, maman Francine Ngembe. Impression nini pona chaîne oyo ko landa oti na ndako, ko oyo bobeta nango masolo. Impression eza ni oza coordonné par la première dame ya mokonzi si makambo oyo, maman Francine Ngembe, ay maman Pembe, maman sociale. Donc impression na eza nini pona ngo? En tout cas, merci à trop, merci à trop. Donc na ndenge chaîne na bino quoi. Chaîne esimbi mikili, Congo Dialogue. Ndenge bayo visiter ngai en pleine ya maman Francine Ngembo, ndenge bayo visiter ngai en pleine karaoké. Donc ça nga plaisir à trop. Donc merci beaucoup na maman Francine Ngembo, bisika Zali. Donc coup de chapeau quoi. Oh, merci, merci, merci bana poto de partout. C'est l'artiste Océan Bamayi, l'artiste du moment babi mwana OCP sa bana poto na ndenge na yango, na ndenge na ye. Mais sans plus tarder toza déjà na news à lelo. Tozo beta na yo Océan Bamayi. Avant toyeba Océan so eza ndenge tobeta masolo ya mwana mbanda. Toyeba non moi parcours non moke eza ndenge nini parce que bato bamoni directement obimi boye. Eh, na émission Moïse de la presse, toyeba te moi parcours eza ndenge nini. Bon, parcours eza mwa molai quoi. Oh, na beta beta pe déjà mais quand bato ngo pe place na betaka toza na bango kaka boulot moko quoi. Na beta epa Bill Clinton, na beta epa JDT ya Jackie, mais ti na mona kaka ke, ah, ba talent naza nango. Donc esenga kaka fo kobeta ba carrière solo quoi. Yango nafandaki na boule na boule, ba conseiller pe ya bien, ba taché ya bien lokola ba Serge Lutula bazalaki na pointe mpona ko conseiller, mpona kolendisa moral. Lelo oyo fruit ya bien yo obima po tobeta ba makaba na likoni ya moto, tobeta ba homme social, toyembela JP Lumbala, mais sikoyo toyeli bango mwana ya mbanda oyo esimbi, donc artiste du moment na minute oyo mikili kini Congo partout ezoseya ba mai. Donc bokola mwana ya mbanda malembe wana eza ba inspiration moko. Donc ba mama faut bo changer quoi, boyeba ndenge akovanda, conseil ezaka yango wana quoi. Ouais, merci Océan Bamayi, ba bokola mwana mbanda malamu. Mais Océan Bamayi, Po to comprendre mwa moke, parce que eloko no mwa ebetaki, bato badutaki ansi eza Bill Clinton to eza nini, mais toyokaka ata mwa moke, ata mwa elo mwa Bill ekosala ata mwa bien ti. Banani wana lisusu totangelaka nga wana? Yo koloba toseya bamai, do yo fo beta babiloko ya mwana. Ese yo nde oza bokobeta eloko, okokobeta? Ese yo mpena nde bokobeta eloko ya Bill? Wana babiloko ya mike mike ya pamba, wana babiloko. Mais soki okobeta eloko na ye, sala so toyimo eloko moko ya Maclintosh, bana poto basepela. Ah bon, donc bana poto lokola neti ba Patience Mpeti, badodi ya ekofo, comprendre, balanda, bayoka, basepela. Aleka mpe na lina Maclintosh. Ok, c'est bon. So na obeta yango, eza mpo yo nde olingi nabeta, mpo babiloko wana epa na nga vraiment. Donc na grand boule, niveau ekoma deya mosusu, mpo Macintosh wana ozotangela nga, Macintosh wana, donc na minute oyo oyo. Cerveau monteur. Non, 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 cerveau moteur te. Donc ye azalaki danger pa Wera, pa vie na biso ya ngiama quoi, comprendre. Azalaki mpe danger ntango azalaki président na yo? Bon, azalaki kaka Macintosh, mais baki danger wana ntina nazwa baespace te. Est ce que oyebi ke soki nga nazwa baespace te na mouvement wana, eza mpo ye azalaki asalaka animation, nga mpe animation, atali kaka oyo aza elema na kilema na ngai, atali kaka ke esimba te, fo avantisanga mopanzi. Mais babiloko neti kobeta neti eloko ya Bill Clinton, eza eloko te. Soki eza eloko te, to comprendre eza eloko te, beta yango wana to sentir. Osione mamwatatenda, osiona mamwatatenda, mena kadilolo batata kuendaka bolokoto bolokoto, futwa mfutwe, ale futwa mfutwe, mbolokoto mbolokoto mbolokoto, londe dikwe, nabeti eloko ya mwa crèche wana. Merci beaucoup. Wana esepesi mama Francine Ngembe, la patronne. Babi boseya bamai, ase eloko ya ex patronne Maclintosh, mais oseya bamai, tomoni kende batendance ya Bill eza kaka epai na yo. Ndie moto ozwa mena otikeli na babiloko ya Bill, kofanda na ye trop to nini? Kotika na biloko na ye, vraiment, c'est trop dire, mais aza mpe elema quoi. Ouais, kotika na biloko na ye veneza, c'est trop dire, mais aza mpe quand même elema quoi. Aza quand même to aza elema? Ah, quand même wana, so natie na minute oyo, aza quand même, azalaki, azalaki elema dangereux, ezalaki makambo ya kala, comprendre. So nabeti biloko na ye, eza mpo osengi eloko na ye, fo nabimisa voi na ye po ekeye bien. Yo oyebi ke no wana aza cerveau monté animation ya Congo. Ah, wana ya kala. Yo bayakala nete omoni babilo ati obeta babiloko, abeti ba edendaka sa basimba yango, sa basimba yango, ekanga kini. Ekanga, ekanga une semaine ou bien ekanga 5 mois, 6 mois, 7 mois, eloko ta. Yo ozalaka na bakino te to nini? Bon, nazalaka na kini, nazalaka na kini, mwa badéplacement mpa mike mike, Brazzaville ekobengisako mpe oke mwa playback moko boye na ndenge ya système, mwa point noir na ndenge ya système, mais na ndenge ya faux te. Vraiment, na minute oyo ezoseya bamai, l'artiste du moment, donc Blaki kutu te, mwana ya mbanda nde yango nde moto esimbi makambo. Yo mpena tokezala, tozala na bato océan. Est ce que yo moko mwa te place, yo moko ozolinga okende koboya motu, ozolinga oboya yo moko na motu wana, naboye kaka mpo naza océan, nauta epa na ye to nini? Yo mpena oboyi Bill Clinton na mambo Bill Clinton asala na animation ya Congo. Wana ya kala, wana ya kala. So yo osali nini ya sika? Bon, naza na mwana, na bandi nde sikoyo. Yo oza mwana, ozoboya bato oyo basala. Boye kala wana eza histoire, mais pour le moment eza makambo ya océan bamai, l'artiste du moment, ocomprendre. Donc mwana ya mbanda nde, donc fin oyo esukisi bamakambo. Boyaka boye, boyaka boye, lobi mpe bomoneka na batv lokola de omo boya bilo esika moke, boya mpe baju na mombafu, boya mpe bato nyonso tu. Wana baa bato akoboyaka te, bato lokola baju na mombafu, ba ekokota, banono, bavie wana nde bango nde vraiment batika bamasolo. Mais Bill mpe na tour na ye, na tour na ye mpe acorrige makambo na ye. Tomona Bill abinisa bato bamarti, abinisa na babercy, abinisa na bazénith, siko abinisa bapalais de sport, mais oseya bamai obeta te eloko te, ni ata te kanka na bino yolo obeti yango te, mais ozoboya noka Bill na koboya noka to ndeni mpoka uta mpa na pesa espace te to nini? Non, eza mpona kopesa espace te. Moto ozotanga wana, soki azalaki elema, ezalaki na ndenge yaki kala, ozo comprendre, ezalaki na ndenge yaki kala. Bana poto bakocomprendre qui est océan bamai. Mpo na moment oyo eza ndenge Osali nini? So nasali nini? Yo ozoyoka mwana mbanda te? Mwana mbanda ngo, bon, c'est bon, c'est bon. Lokolo mwana mbanda, sela biso na mwa esika mwana mbanda, toyoka ngo na Extra mwana mbanda, extra mwana mbanda. Eza na maloba oyo oyo eza na maloba moko boye oyo oyo baparent, bajeune oyo bazobanda makambo sika ke faut abala, faut ayeba kose comporter. Po soki oyebi kose comporter, ovanda bien na mwana mobali. Mwana mobali oyo oyo akokutana ndako ya libala, okoyeba ndeni ovanda na ye. Mais mingi bazolela kaka ke abala, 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 mais ntango okozwa mpe libala yango, bizaleli mabe, abota mpe azobota te. Mais soki toyoka yango, toyoka yango soki na loyembo. Mingi balingi mabala mangala mabe, ntango kozwa libala yango mpe kaka bizaleli mabe, bongo mpe mabe, obala obota te mabe, mwana ya mbanda olingi mpe te, boni yo boye motema mabe, ntongo mpo kwa kaka makeup, yo na baninga bolingi ba staff, okende metro, okende ngwasuma, okende kimbute, okende shetemba. Donc babiloko wana tout. Yo moko ozomona te kana ndenge ozoyemba bongo, oza mpena Macintosh mobimba. Do mpena oyo mpena soki bilelo aza te, aotalaka non na petit na nga moko boye asalelaka ngai. Hey, les grands journalistes, les bâtons de Moïse, obebisi masolo. Wana aza mwana mai. Ozo comprendre? Outa pa na ye, oyo te baprésident bino abenga bino bapeti. Kouta pa na ye, oui, c'est bon, nauta chez ye. Mais petit. Masa na yo kasi. Wana nde obongisi mwa mokie. Comprendre? Wana nde obongisi mwa mokie. Oyo ezaki océan ba mai. Comprendre? Ki Bill Clinton kwangi soki ki Bill Clinton soki nani wana, donc na grand boule vraiment oyo eza océan ba mai. Bill Clinton azali eloko te. Ozo comprendre? Aza pene eloko te na minute, eza océan ba mai, l'artiste du moment. Mwana ya mbanda nde moto eza na temps. Il faut qu'on se le dise, bino tout bozwa lelo na génération oyo, génération future boya ba Bercy mwana, balobeso mpota baocéan nde mpe boye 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 toujours na cachet Bill Clinton, baprince d'Angola boya na cachet Bill Clinton. Mais malgré bokoma kofinga mpe Bill yango asali bino, aza idole na bino, mais tokomprenaka te, faut obima mpo fingaka Bill to nini? Non, mpona kobima faut kofinga neti ntango mosusu jeune wana ozoloba te. Ozo comprendre? Beta nde musique ya bien. Po musique faut ezala agréable. Mais yo nano obeti te, soki ozoboya ndeni? Nabeti te. Obo mwana mbanda oyo ezobeta mikili partout. Combien de disques? Combien de disques? Oh, troisième bord. Comprendre? Troisième bord. Nabeta liboso makaba na likoni ya moto. Générique ekuba ya kosakana te. Mais neti neti kaka na bato basimba ya bamakambo. Toyo ya homme social, nabetela empereur JP Lumbala, bisika azali quoi. Je salue en passant quoi. Na yo beta sikoyo mwana ya mbanda. Donc mwana ya mbanda nde vraiment moto yo fongola ba porte, vous comprenez? Saka ya liboso kisi ezali moke ya tour no ba kisi niveau ya kisi. Kisi kozala moke, c'est trop dire. Ezaka mama musique. Oroboma pe nzoto beti danger. Et beti beti pe mais neti neti kaka. Ozo comprendre? Ti ekoma pe na tamo bo beti pe loko mo be danger. Ba makambo pe komi nde mususu. Neti oza sikoyo na mwana ya mbanda. Donc yango nde vraiment te fongoli ba donner. Vous comprenez? Ouais, merci, merci. Là, comprenez que c'était Océan Bamaï Babi, l'artiste du moment. Oyo po asala makambo na tour na ye na ndenge na ye, bopesa ye mpe chance nde bopesa baartiste nyonso surtout ye pa ye mpe na temps na ye, donc asala makambo. Merci, bocomprendre ka toza na mabele na oyo tomona oyo, bana poto bomona oyo tu staff oyo Océan Bamaï bango tu baosoutenir artiste na bango, bomona bino tout na cadre toujours ya Indusa bavandi boye na cadre toujours ya Indusa ya Océan Bamaï. Merci beaucoup. Bino tout boza posa contacter Moïse de la presse, numéro eza na se ou soit kende be nana bengaka numéro wana osola na Moïse de la presse, makambo eza ya ebele ebele osola. Océan Bamaï tozaka na yo pona tosisi na yo te. Océan Bamaï, est-ce que okotangela biso 5 animateurs oyo bike basala musala bien na Congo ke so ba bwaka yo pena Océan otelema te? Kotelema te ou bien keso pena ba bwaka boye nga pena so na koti na kati ya bateau na oyokana te. Non, koyokana te, c'est trop dire. So olobi na nga ke ba so bazosala animation, nazalaka na plaisir place na vandi, c'est bon. Oyo pena so bazoyemba, nayebi pena so baoyemba Océan Bamaï boye moko peut-être pena ke non, ah oyo pena parce que toyebi biso moko toyebi ke non nde naza boye Moïse de la presse, soki ve nanga papi mboma telemi wana, ah moi eloko moko boye ve akendaka nango eloko wana naselela yango mwa fo na kopie yango ezalaka nango. Bon, omoni ba masa lokola neti ba clips mososo. Ah, Yesu. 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 Aza musique ya osakana te. Donc ye vraiment na raso na vandi nazoyoka ye. En tout cas, bon animateur. Na mwana mai oyo abeti biso eloko moko awa binenda binenda e binenda ndende. Prince d'Angola. Biso eh, blague te. Prince d'Angola. Oui, Prince d'Angola pepele. Eclipse ozwi susu Brigade Sarbati. Donc wana bana ba animateur oyo so bazobwaka boye malgré timbre wana na ngai toza mwa différent na ba timbre, c'est bon. Ozwi susu Kunzardo. Donc pepele pepele. Donc na 4 wana natangeli yo vraiment donc so bazobwaka esalaka nga vraiment ba vrai ba bien. Ba vrai ba bien quoi. Na rappelle so navandi boye, oyoki mwa ligne mwana mai wana te. Oyoyi ba mwa mayele moke. Mwana mai wapi? Mwana mai net bato natangeli yo ti. Ba prince, Brigade Sarbati, Mososo, toke lisusu epa nani nani animateur oyo nani Kunzardo quoi. Ouais, bango ne vraiment donc pona ngai top. Ozoka mikolo moto ababi l'homme adiemba Golbert ozoka ete. L'homme adiemba Golbert, oui, abwakaka na ye bien quoi. Abwakaka bien, abwakaka bien, abwakaka très très bien, très très bien. Abwakaka bien. Parce que surtout otangi toke so côté côté négatif, otanga so 5 obika na oyo so abwaka bena ba fufu. Nga na leki bango. Bon, fufu c'est trop dire. Musala nde monanaka tango kobeta bord. Public tango ko juger. So 5 oyo kana so ba bwaka nga so so na bwaki awa ata na tike bango devoir na so na koti studio za devoir. Ekozala banani? Ah. Donc musala ngo, wani musala? Musala ezalaka bien. Eleka maloba na ebele. Ba biloko na beta ezalaka ba biloko ya pasi. Na beta ba na beta ba na kenda na ba na ba na ba 7 7. Comprenez que là c'était océan ba mai balobi boyoki ba mai boyoki mambo abimisi wana donc ça terrible. Bo comprendre que non toujours ata so boye ne Macintosh mais ça kana ba timbre ya Bill Clinton donc balobi identité ba boya yango te. Merci à vous océan ba mai donc océan ba mai maintenant totuna ko tanga so 5 animateurs oyo yo leki jusqu'à maintenant boye na tanga 5 ngala aider na tangelo ata 3. Koleka c'est trop dire comprendre mais ma kasi na ndenge na nga mais type wana ne oyo totanga wana soit disant Macintosh Bill Clinton wana ba pièce akala Bill asu ne lo te ambwa kopal ado forcer na minute oyo pena ado forcer makasi a forcer makasi mais do simbara te comment comment nango de ko akotia bino pe ba tie bino pe fort fort obeta Bill na yebisi yo oyo eza océan ba mai artiste du moment donc temps oyo oyo eza yanga donc moto akoleka nga aza te na temps ozo comprendre ouais donc bana mikili oyo eza océan ba mai artiste na bino play na bino massa na bino mwana na bino bo soutenir bo soutenir soutien na bino nde moto esala ngai nakoma esu likolo makasi bwakele bino mwana mbanda bo savourer yango po eza bonne musique musique ekeye liboso quoi. Merci, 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 merci. Merci à merci, merci na bana tu ya poto oyo balingaka toujours makambo. Donc tout le monde qui est dans la chute émission na biso oseba mai na yebi te eza orchestre to eza na kaka eloko moko bimisi na yo to ndenge nini. Bon, orchestre c'est trop dur. Orchestre c'est trop dur. Bon, quand on a un juste pour que ça l'orchestre c'est vraiment non petit. Ya groupe ça na ba bureau. Bon, ba bureau bazali, ba bureau bazali le roi neti bata ba mayele le roi ba Serge Lutula. Donc chargé de presse, attaché donc makambo tout eza chez. So programme na eza ndenge nini? Programme na eza ndenge ya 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 programme artiste ya ndenge nini toyeba. Bon, ba programme artiste tout etali Serge Lutula. Serge Lutula. Attaché de presse boni. Madame. Total abat bola na oza oza Congo dialogue hein. Na oza pena Congo dialogue site ya maman Francine Ngembe abisi tu esala makambo na poto. Yebaka ne ba otala bo 20 45 000 personnes ba otala yo de partout dans le monde. Hein? 45 000 personnes ba otala yo. Pesa sur programme artiste eza ndenge nini? Bon, pour le moment artiste a lancé au piste dans la marché. Je crois ba nombre de vies bino mo bozomuna. Boza oza grand journaliste oyebi nde mamango eleka na net. Donc déjà na ndenge ya net ba nombre de vies ezo mata du jour au lendemain. Comme dans combien? Bon, pour le moment tozo ke ba plus de 2000 vies. Mais pour dire vrai, on ne peut pas s'enorgueillir sauf seulement que biso tolobela mingi type na biso bokola mwana mbanda malamu. Mingi mingi type. Et puis l'artiste tel que Boyebi Océan Bamai, c'est un artiste musicien animateur, a opé sa secousse, a osa ba bloko moko boye, azo kena ba nzela moko boye, oyo ezo développer musique ya Congo. Serge Lutula faut koloba bien, artiste, musicien, animateur, mais babiloko nazobeta, naza ya kotengama, nakomobeta nde musique urbaine, naza su na bagénérique local te. Okimi na le musique normale. Bon, oyo eza musique normale, c'est trop dur comprendre musique locale. Okimi na typique na biso. Ouais, nakomobeta nde vraiment musique urbaine quoi, naobeta ba house music, ba afrobeat, po mwana ya mana afrobeat, donc nakie mpe na libanda, ouais. Ouais, merci beaucoup, attaché de presse, merci beaucoup. Je crois que le programme en wana nyonso. Donc c'est juste ça pour le moment. Donc au piste va consommer en gros avec beaucoup de yobi kande ezalaka. Mais moi, contact artiste ezali te nini? Contact artiste, toza numéro eza 09 98 261 852. Je reprends, 09 98 261 852. Wana en tout cas ozwa bureau artiste mpe okozwa banouvelle ya artiste na bino Océan Bamai, bokola mwana mbanda malamu. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci Bana Poto, comprenez que là c'est Moïse de la presse congolaise. Balobi Moïse de la presse congolaise ne sa makambo. Ngane ba faire yo sala équipe nationale que ne beta balé. Yo ngoza la renaissance de la presse que ne luka mukuna a coacher yo. Yo to ngoza la équipe nationale. Luka ibenga coacher yo tika mama presse parce que biso Moïse de la presse de atoye. Merci beaucoup. Toza déjà to mo chité na yo déjà. To mo chité na yo. Mot de la fin na yo eza nini pona tozana tozomo tokozana mot de la fin na yo, puis ba programme na ya nini, ndenge nini libanda ezopesama, makambo nini, parce que nga moko déjà na tokozwa ba selfie na yo. Donc franchement nabombi yo te, félicitations Océan, nazalaki ba selfie na yo, nazwi mpena ba selfie na yo, esalinga bien. Sikoyo pesa biso na mouvement eza ndenge nini? Bon, programme nano ezali bato bakonsome nanu mwana ya mbanda. Après mwana ya mbanda, endandama ezoya. Endandama wana eza juste pour les femmes africaines, basi ya minene, basi ya bataille ya bien, ozo comprendre. Donc eloko wana nde yango nde moto eya clôturer bamasolo quoi. Ouais, tozobeta musique pour éduquer les masses, tozobeta musique kaka te takala takala te, mpo musique eza rechange. Ntango naobeta endandama wana nde place na va koclôturer bamakambo, makambo tu ezovide. Mais nayapela bamaster oyo bauti ba libanda, baza mibale, Patulonga le guerrier wana oyo ozomona, Patulonga le guerrier wana yaka na Point Noir, azala na Point Noir. Donc ya komi kaka juste mpona kosala émission, amona mwana mai, mpo mwana ya mbanda tiko to kuna pepele. Patulonga le guerrier, soki opusanaka pusanaka boye, Patulonga le guerrier, balobi mikolo, ah papa, yo Point Noir yango wami oti poto boye nde. Eloko te, eloko te, naye mpona motu nango Océan Bamai, mpona kobimisaka makambo yango, mpona kobimisa makambo yango. Taka Océan Bamai, mon frère, donc ya azali awa, yango moi toye. Bosoutenir la Point Noir déjà, Point Noir aza tombe. Déjà ya tombe mpona Océan Bamai, présence nde kaka nde kaka bazolela, baza ya kolela. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Patolonga, balobi nani tedi Dodi Konde, ataka des pointes, yo po ti Point Noir. Ah, nga mpe na Pointe Noire, namoni mambo eleki kuna. Donc suka nayebi te, navandaki na moi bosala émission me na ndenge question na bino si baquestion tuna leader mpona mutu wana nani komne nani. Yo nde oyeba ti, yo nde oyeba. Oyo émission poto, faut vérité ya mo ezalaka. Bono mutu nini otunanga? Bill Clinton? Nayebi ye te. Yebi Clinton te? Nayebi ye te, nayebi ye te. Ozala na Afrique te. Ndule asu ndenge ndule eza su neti lelo te. Ndule oyo ezalaka kala ka bato wana, bato wana, ndule echangea, ndule ekoma lelo. Bato ya kala batikala kala, oyo ya sika baya sika, yango nde baza makambo bakombola yango etikala. Mais ndule echangea, eya su ndenge ya kala te. Kaka bato toyebaki wana, ndule asu bongo te lelo. Ya époque ya Océan Bamai, ye moto aza makambo na maboko, azotambola nango. Eloko atya commentaire ebele te. Émission eza ya poto, bana poto baotala, faut expliquer mwa vérité ezalaka. Soki balande bamonaki mamu tolobi ya vérité, alokuta te. Merci Dodi, merci Dodi. Namoni ke non, bino tout boza pena mobiliser nsima artiste na bino. Comprenez que toza en pleine émission avec Moïse de la presse congolais. Nayebisa bino ke nzete otaka, nzete ebetaka to nzete so ebeti pama, ifo ekabwa na katikati, bavérité eleka. Donc nzete Moïse atikelanga yango oyo, oyo ebetaka mpena, batunaka nzete Moïse akabolaka mer Rouge wapango, yango oyo naosaka bana Israel babima baya nzete yango nde makambo. Donc merci beaucoup, Océan Bamai, ouais. Sanité danser so azobina. Donc balanda balanda clip bien ya mwana ya mbanda. Donc leader à danse ye lumière beau garçon. Po ba bogara boye na makambo ya danse bazalaka te. Ye mpe danser na mouvement. Ouais. Mingi ya boye bazalaka te bogara boye. Danser bonjour. Bonjour, bonjour. Moi, volume ça moi bien danser. Ouais, bonjour, bonjour à trop. Yo comment on Lumière, Lumière, le capitaine de l'équipe, la diva africaine. Naza sikoyo na cadre ya bana yolo mabele yolo. Yo longi no pa Barbara, olongi no pa Barbara comme no pa océan. Oyo eza mabele, mabele na nga nde yango. Olongi pa Barbara. Oh non, na longi pa Barbara, eza mabele na nga mwana mabele quoi. Mwana mala yebi na nga yo pa Barbara, oza na yo danser ya Barbara mais na mono so po océan, saka yo longi pa Barbara po océan. Donc yo kaka trop critique hein. Na longi pa Barbara te mais oyo eza mama mabele. Lolo ba bien mama mabele. Donc mabele po za na Barbara. Non, wana te, wana équipe nationale. Wana mama mabele. Oyo eza so équipe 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 ya ya terrain mabele. Te, oyo eza artiste na ngai ya quartier. Faut otya poids artiste ya quartier aza danser, oyebi ke na danser na international nayembaka te. Comprends? Donc faut nasala mosala na ngai tanke artiste. Donc so obengi ngai nabeteli eloko donc osepeli mokili egangi. Yo mo so otali be omona bananasi président pa mare osepela ya dégâts. Merci beaucoup Lumière, merci beaucoup. Merci d'être passé ici, merci Nasepeli. C'est artiste, hein. Tout le monde a na yo. Bah, mot de la fin na yo, tout le monde équipe mobimba déjà. Équipe mobimba déjà, déjà déjà solide dans tout le monde. Ah, papa tamusanga mo ke caméra ngo. Ba mona staff evandi yo. Ba vandi pour océan, hein. Na moni manager Ibenge na moni yo te Ibenge. Hein, Ibenge soko poussa na ça moi bien. Soko poussa na ça moi bien Ibenge balobi. Yende mutu akochaka océan ba mai. To comme dans la chute, au moins une émission. Staff na mo yango yo et puis mot de la fin na yo eza nini? Avant mot de la fin, so toza awawa na chez Coco Future, eza pona ndeko na nga Sibo. Donc Koloma Solo Sibo Mangambi. Oh, c'est ba mai, c'est ba mai. Balobi comprenez que non. Artiste aza na mabele na ye, batu na ye bazoya. Oh, oh yeza Sibo ba ye pas artiste. Boyoka ba bloka ba yebisi nga naza na diamant. Vraiment. Ba ba kolo ba plan wana yeyo. Donc boni. En tout cas, Kitoko na elengi nde toyambi yo moko boye, le plus grand chroniqueur oyo to remarqué actuellement na kati ya ba chaîne ya YouTube. Voice de la presse congolaise. Voice de la presse congolaise ndenge tozoloba yango. En tout cas, plaisir à trop ndenge oza na mabele na friture coco. La friture coco, merci beaucoup. Na nembe boyambi biso. Maman Francine Ngembe passe épée depuis Belgique. Donc maman moi ya pembe, maman solara bien. Yebisa biso, océan ba mai azo evolera neni na quartier na bino. Océan ba mai, comme tout artiste, il respire art, il dort art, il mange art. Donc c'est un artiste tout fait. Si on est là réunis, si on a minute derrière lui, et ça pour la Mwana Mbanda. Mwana Mbanda, c'est un morceau naibité. Tout ça là, ba titre, to yembaka, mais oyo asali, lelo biso to moni ke za valable pona ameka ko célébrer oyo ba mama ki bo mama au total na kati ya mois de mars. Voilà comment est-ce que Muto Obengi Océan Bamaï Junior, l'artiste du moment, n'enga évolué en quartier. Art plus art égale art. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci Star, merci Nasepeli Atro. Merci beaucoup. Océan Bamaï. Soki lelo yo. Mais tu comprends que tu comprends que na shit, tu comprends que na shit. Omoni soki yo na tengami na na musique urbaine. C'est grâce à ces messieurs. Patrick Baraza. Donc aza musique yo sarana te. Ah papa zola ngana Patrick Baraza ba bien ta tengami so Océan Bamaï. Patrick Baraza. Yo ne coach. Nte na coach te. Ibenge. Na be ibenge te. Parce que tengami sendeni. Non, ye maka tengami. Oh. Mais ya lobi ka yo ne mto tengami. Te oya lobi ngai na ngango te ye mo mto tengami, ye mo ayebi ninga sala tengami esili ko. Non, merci beaucoup mais assistant na yo ndenge. Olobi? Assistant pour artiste na yo évolution eza ndenge ni. Y a du bonheur. Il y a du bonheur derrière ces messieurs. Sauf que qui doit être concentré beaucoup plus avoir l'esprit. Il doit être concentré beaucoup plus l'esprit du travail quoi. Plus le travail, plus la concentration, il y a du bonheur derrière ce monsieur. Nous tout soutenir. Non, soutenir bah tout. En plus, y est. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci Bagaza, merci d'être passé ici. C'est mieux bien un Shadow, c'est mieux bien un Shadow. Shadow Bagaza. Non, Shadow tout court. Merci beaucoup Shadow. Merci beaucoup. Comprenez que nous sommes déjà, nous arrivons petit à petit vers la fin de notre chute, de notre émission d'aujourd'hui, de notre speech. Donc, je suis avec l'artiste. Ouais, il y a encore un message. Mutasali ke no mwa mbala tengama eza monsieur mwa vandi wana komona Yves Batata. Ye mutasali ke muto atengama. Et son azongi parce que naye ko se souvenir que c'est le monsieur qui est derrière moi, Yves Batata. C'est lui qui a fait que l'artiste du moment Océan Bama Imona ya Mbanda. Et vous devez aussi savoir il y a Endanda Mezoya. Merci Océan, j'espère que notre petit à petit nous cheminons vers la fin de notre speech de ce soir. Remerciement na bato bazo soutenir Libanda et puis na bazo soutenir na carte et puis contact pour na ba baza posa na yo. Bon, pour na contact bana mikili partout dans le monde pour na soutenir artiste na bino quoi, hein? Artiste du moment Océan Bamaï 09 98 261 852 09 98 261 852. Donc wana nde bozwanga facilement pour ba conseil ba makambo ebele quoi. Maman Francine Ngembe. Maman Francine Ngembe, hein, fia lava quoi. Donc émission na yo kitoko trop, na sepeli ya trop koleka na chaîne le roi neti Congo Dialogue donc top. Na pesi sumbote na Miklo Mwanke Nzela Lava azana mikili, na pesi sumbote na Myriam Myriam Kilumbu, na pesi sumbote na petit na ngai Axel Aseli. Hein? Sans oublier Jordan Massamuna, Gino na Paris, J4 na Paris, le guerrier Patulonga, na pesi mbote na Dodi Konde, Skito Massamuna, Aristote Bapoma, les jeunes boss. Na pesi mbote na Junior Bato quoi, sans oublier Yves Batata quoi. Donc ba jeune tout oyo yo baye pona ko visiter Océan Bamaï, bango tout ba salama trop quoi. Donc, merci, merci. Bambota trop. Merci, merci. Là, c'était l'artiste Océan Bamaï, l'artiste du moment. Oazo Salama Kamounaye, Balobi, les époques, naye, bopé ses chances. Bana poto, quand bopé sa artiste musu chance, le lot bazala pe ba combo. Yebi bopé ses chances à Salama Kambou. Donc, sans toutefois, quand on maintenant, je suis là, je suis le mot de la presse congolaise. Je m'appelle Gucci Mabaya. Je demande déjà Jérémy Noble, Jérémy Noble, Jérémy Noble. Ceux qui déjà ont ça la retour balance parce que tout le monde a chité émission. Merci, bah, merci à vous, Maman Francine Ngembe, pour avoir l'opportunité au Pesanga ya Makasi. Il y a le Congo Dialogue pour nous lobela. Dans la part artiste. Merci beaucoup. Merci à vous, mon vieux Hans Luzolo, Hans Luzolo, Luzolo, il y a Hans depuis Babi, depuis Belgique. Merci à toi, Prince, à toi, président avec la duchesse. Dodia Ekofo. Dodia Ekofo. Dodia Ekofo. Na biso banzele bazana bango na mikili. Mais Dodia Ekofo. Dodia Ekofo, balobi, océan souffert na bord, Dodia Ekofo, ça au solo là. Ya solo ngo solo nga pe ki na Western. Dès qu'on a nzete ne makambo, nzete ne va faire. Merci beaucoup na bino tout. On peut me faire tomber mais jamais me faire stopper. Le problème est qu'il y a de tomber de ne pas vouloir s'élever. Merci beaucoup, je suis le mot de la presse congolaise. On se revoit. Congodialogue point com. Congodialogue point com.